Zanio, Mozina Mobayo, Nicola Benase, Madena Manapeta, Bepeta, Ebale Bemokio, Mosipe Mokolao, Mokuse Bemonayo, Monene Bemokio, Yaya Beleki, Yamava Bebi Angola, Loi de la Nature. Bandeko balingami kati na Yesu to pesibino mbote na kombo na Yesu Kristo. Bushua bana betu mu Yesu Kristo tujitunoela moi mujina ja Yesu Kristo. Tozali na esengo na mokolo na lelo to banda ko partager na bino sango malamu Yesu Kristo na nzela ya internet na ebete bozali kolanda biso de partout le monde. Tujini jisanka bulelela jitu kujalelo watu kuyikila neno ji janzambi mu internet tujiba manyene nujini tulonda mwaba onso unuji bikala tango na tango okobanda kufongola internet okobanda koleka kotala soki tusitotie sango ya sika to prédication ya sika ekozala malamu mingi bikala ni chibijilo cha kwikala kunzulula internet weba wa kwikala kutulonda jiba jonsu bwa kumanyane kuji maisha makwabo amapya mpya aji kala koko mbikala bimpa bulelela tobengi émission na biso l'heure du Seigneur tango na nkolo tujitubikila émission wetu ni jiba jamukalenga Yesu tango na nkolo ezali émission na yo ezali émission na biso poete na nzela na émission oyo okokipe kokangolama okokipe kopambolama okokipe kobikisama na nzela na émission oyo balujiwe jamukalenga Yesu émission wetu bwawe okupeta moyo wachendelela bwawe kusungijibwa mu malonso aji mwakukala nawo bwawe okubikishibwa pona yebi tango na bandai koleka na radio pe télévision sango malamu na mboka Congo na bandai kote ya mingi na Swahili bato ebele bazwaki lobiko bato ebele bapambamaki bao bazalaki kobota babotaki na ebete nzambe oyo apesinga occasion to bakozwa na bino na nzela na bilili na ebete nzambe wana abongwanite bwalondi mumanyane jiba jimvunta mbakupita ku television ku Kishasa mu mwakulo wa Swahili bantu babonyi bavu bandonda bantu babonyi bavu bapeta lupandu bantu babonyi bavu basumijibwa mu maisha mvunyisha ku television ku Kishasa na yango teme na biso to mama na likambo na biso na mokolo na lelo ezali ete ozali na sango yo ozali na sango teme wetu wajitu kujalelo mamwendo wabwalo wajitu kujalelo wewa ujini mikenji wewa ujini meya jibakutumina c'est-à-dire message ozali na sango tu as un message ujine message sikoyo likambo tokosolola message nini ozali na yango to sango nini ozali na yango inje walubutu tuskuyikila mwakumanyene message kai aji nao mikenji kai aji iji nai kama mususu ozali na sango ya médecin na yo ezali pe sango médecin okendeke pa ya médecin ayebisi yo ke ozali na cancer ezali sango ayebisi yo ke ozali na sida ezali sango ayebisi yo ke ozali stérile ezali sango ayebisi yo eloko songolo ezali pe sango peut-être wewe ujimwa kwekala ni message makwabu aji wewe mumva avuba kwambila kujimonga weba peut-être monga mvumu kwambile ne wewe uji ni sida wewe uji ni tuberculose wewe uji ni cancer uji ni masama unukweo byoso bijanu message bijanu kuji mikenji ani meya jiba kwambila jim kuji muka kuji monga weba tango mususu sango ya mobali na yo keno divorce ezali tango mususu sango ya fiancé na yo ezali ko troubler yo ndenge ovandi wana ndenge ozotala biso Mungu sangu bijimwa kwikala bwamba yeba ujine message amba yeba bwali ujusu kukubenga ani ujine message
abwalu kampanda bujibu kutonda anu uje ni message makwabu aje akutonda bionso bibijanu message tant mususu yo pendeko mwasi na yo a décidé boka bwana azui décision mais ezo sala yo passe eza pe sango oyo ezali ko troubler bongo na yo mu musango uji mumva kujimuka je busuku kubenga mu musango uji mumva ne bakwambele ne muka je ba mwata kwa décision aye kubenga bionso bijanu message bijibi kutondesha muchi mweba bijibi kosha kumoyi bijanu message tant mususu ezali sango ya patron na ya musala est-ce que sala ba émission likambo yo que on se préparer bazali kolongolo na musala ezali pe sango o ezali koyela yo passe ozola la te ozali kaka kokanisa butu na moyi nini nga na sali nini nga na kosala ezali pe sango mu musango ju mumva ne bakwambele ne kuje patron weba ujusu kukumbusha kumujimu bionso abi bikutatisha nukumoyi uyo betela shimushindo akulala to bionso abi bijanu message aja tonde shimoyi weba butu kuno monye bwalu ujumu mvane patron ujusu kukumbusha kumujimu tant mususu ozali na sango ya prophète to mama prophétesse moko to papa prophète moko a troublé bongo na yo pona message oyo ya pesaki yo na nzela na oyo ya monaki na bonzambe et troublé yo bongo ezali ko pesa yo même posa ya ko miboma mu sango ju mumva me ya vo prophète weba mukwambila aja akutatisha kuine mushindo wawe kulala na shwe musomo wawe kusomba to ukajushinga menene ujowa ujele na shimonji ujowa anyunu bwanga ujishipa ujowa bwalu ujiji uvumumvo message avu prophète mukwambila aja akutatisha atondesha moyo weba atachi moyo weba quand mususu ndenge tovandi na mboka bapaya ndenge ozali kotala biso ozali déjà na ordre de quitter ezali sango bapesi yo batindelo déjà mukanda ezali déjà sango tant mususu ba facture belé ba huissier baza sima na yo il faut que ndeko samba ezali pe sango ezo troubler bongo na yo mu musango uju mumva ne mbamana kuku unyinga mukanda bijibionso abiyani bikutatisha biji message mu musango uji ni ma facture abunye mu ulanzo butenta ba wise bakajanu panyima bakulonda nukukulonda ukuyumu na mushindo wawe kubifuta to bionso bijanu message aja atatisha moyo baja kutonda mususu akomi kotala soki kaka tongo etani amoni facteur aleki akomi kobanga yo okomi kobanga kende kotala ta boîte aux lettres po okomi kobanga sango nini koya nini bakolobelanga na nzela na mikanda ndeko nayebi keza pasi nayebi yango mu musango ukaji uchina bwa wewe meme kuye kutangila boîte aux lettres weba bwalu uji mumanya none nimpeta no message mabi munu ukaji kuyiru mushindo wawe na shukui kutangila boîte aux lettres weba to mbonso abi bijanu bitashe moyo weba et que vous avez paix ndenge na yebisaki bino docteur asi apesi yo sango ke dans une semaine ou dans 2 semaines ozotika mokili parce que malade ozali nango ezali très avancé mais nayebi ke ezosala yo pasi ozola susu te pe tokomi kosangisa bandeko mpona kolaka bango nayebi ke ezosala yo pasi mu musango anuko ajisama jiji naji munga ukati mumana kukwambila ne wewe matuke bamano kujika pa buloba uji ni chakufa ukaja nujitatisha kuili mushindo wawe kwenze to dayeru ukaji mumana kusangisha fami mujima muso kuba sombesha wawe kubalaya walujumanye ne munga mukamkwambile ne wewe ujufa sijanu mikenji ani message ajiba kwambila tant mususu est-ce que ozali ovandi sango moko ezolekelo na bongo omiboma pe olingo miboma d'ailleurs ozozwi bakisi ozoprépare omiboma mais ezali pe sango oyo etrouble yo etinda yo oyebana komi kuprépare liwa na yo mu sango ukati mumana kwa kulongolola manga bawe kunwa bawe ujishipa bwalu kai bwalu mumana kumanya ani mumana kumva malu ajata chemuchi maweba bionso bi message aji mumana kumva c'est pourquoi makutuma mbinye bwane ukeba manga unoba ujishipa mais tokosola muke na mutoyo ayeli yo sango mususu sango oyo bien aimé
etroublaka motu te sango oyo epesaka nde elikia nde ezali sango ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Kadi to tuji to kuto adila message makwabu, message ato afila moyo atiendelele, message ato akonga bantu, message ato afila ditalala, message a Yesu Kristo. Pote Yesu meme tango asekwaki esika ya kutanaki na bayekoli na ye eloko ya liboso abandaki koyebisa bango kimia ezala na bino. Haleluya, amen. Po bwalu Yesu Kristo jibe jakadi mwekala usangila nenda ni ba disciple benda avant wa malonso aye boye kwa kula uvanu wanje kubambila ne jitalala jikala neno. Kosa pote ya kaki kopesa bango pasi na mitema te po babungisa kiye po ya kufaki ezalaki eloko na motuya po na bango metango bamonaki bakaki pe kobanga me ya ebisaki bango kimia ezala na bino. Bolobi kumpunyi makwalufu lwa Yesu jibe jifumu mwenekela kuti bapostre benda ye ikavumusu kubachinisha to jibe jonsu jufu bamwenekela fanu bambilane jitalala jikala nenu bwalu kavumusu bakubachinisha to bwalu bionso bivanu message me kona nini ozali troublé na message bapesaki yo soit epai ya ba prophète, soit epai ya apôtre, soit epai ya évangéliste, ozali troublé to na nini. Baba lukai ujumwe kala uji umuchima weba ujumwe kala kawini jikisha bwalu fumuva mei kampanda bwalu kampanda buvo prophète mokwambila pinje okwene ni jitalala to muchima weba ujanu ni ujitatisha. Oui bien aimé, même ndenge ozolanda ngai na tango yo ozali na esengo te ozali na posa meme ya kolia te na yebeke sango malamu nde pesaka moto kimia mais sango oyo mabe elongolaka ata posa ya kolia ekolongolo ata pongi nakanisi ete ata lelo na butwa lelo olalaki te na tongo na lelo ozali na posa ya kolia te ata na poko lelo ozali na ta posa ya kosolisa moto te. Mais na koyesa mutu moko oyo ayaki na sango malamu ezali Yesu Kristo. Bwalo ndimoma nyine katataka munji nyikila nebemu uji tatisha bikola uji ni menja abunyi uji tatisha bikola bwalo vumuvwa malu kampanda aja tatisha moyoeba atuka ya petita lalato kajime manji kutu ajila mei aja kupeshi jitalala yango tokotanga na kati na mukanda na Luc nonkuni tujizo bala mukanda wa Nzambi mukanda wa Luka chapitre 4 chapitre 9 verset 16 à 30. Kuti verset 10 kumini mwisambombo to ni kuma kumiasatu. Mama kotangela biso nde toya kokota siko na mozindo ya mama na likambo na biso nde toti koloba kete mutu na likambo ozali na sango. Inje o mama uju bala mukanda wa Nzambi jija Nzambi bwawe okumvwa ne uji ni message kampanda atujiba kutwajila. Njimbala mujini ja Yesu mukanda wa Luka verset 9 kutwaja ku chapitre 9 kutwaja ku verset 10 ni sambo mutoko ni makumi asatu njimbala mujini ja Yesu Kristo. Non fait le sabalo chele mukanda wa chuluba to français wewe juma kubala ku chuluba mukanda we. Eyo. Il s'est rendu à Nazareth où il avait été élevé et selon sa coutume il entra dans la synagogue les jours du sabbat. Il s'éleva pour faire la lecture. Et l'on lui remit les livres du prophète Ésaïe. L'ayant déroulé, il trouva l'endroit où il était écrit. L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Il m'a envoyé pour... Oui, quelle est maman? Pour proclamer aux captifs la délivrance. Pour proclamer aux captifs la délivrance. Et aux aveugles le recouvrement de la vie. Pour envoyer libres les opprimés. Les opprimés. Pour publier une année de grâce du Seigneur. Amen. Verset 20. Ensuite, il roula le livre, les remit aux serviteurs et s'assit. Amen. Tous ceux qui se trouvaient dans la synagogue avaient le regard fixé sur lui. Alors il commença à leur dire:
Aujourd'hui, cette parole de l'Écriture que vous venez d'apprendre est accomplie. Est accomplie. 22. Et tous lui rendaient témoignage. Ils étaient étonnés des paroles de la grâce qui sortaient de sa bouche. Alléluia. Les paroles de la grâce. Et il disait, n'est-ce pas le fils de Joseph? Jésus leur dit, sans doute vous m'appliquerez ces proverbes, mes desseins, guéris-toi toi-même, et vous me direz, fais ici dans ta patrie tout ce que nous avons appris que tu as fait à Capernaum. Capernaum. 24. Mais, ajoute-t-il, je vous l'ai dit, en vérité, aucun prophète n'est bien reçu dans sa patrie. Je vous l'ai dit, en vérité, il y avait plusieurs veuves en Israël du temps d'Élie. Lorsque le ciel fit fermer 3 ans et 6 mois, et qu'ils y eut une grande famine sur toute la terre, et cependant Élie ne fut envoyé vers aucun d'elles, si ce n'est vers une femme veuve à Sarepta, dans le pays des Sidon. Verset 27. Il y avait aussi plusieurs lépreux en Israël du temps d'Élisée, les prophètes, et cependant aucun d'eux ne fut purifié, si ce n'est Naaman le Syrien. Naaman, alléluia. Ils furent tout remplis de colère dans la synagogue lorsqu'ils entendirent ces choses. Et s'étant levés, ils les chassèrent de la ville et les menèrent jusqu'au sommet de la montagne sur laquelle leur ville était bâtie, afin de les précipiter en bas. Amen. Verset 30. Mais Jésus passa au milieu d'eux. Amen. Amen. Yasolo bande ko balinga mi ba oyo bozali kolanda biso na mokili mobimba na nzela na internet. Sango oyo na yelibino na poko atona tongo esika ozali kolanda biso ezali sango ya Yesu Kristo. Bulele la nonu bonso badi batulonda mo internet emu jibedi me ya tudibanu na wa tudibakuto ajila anga jija Yesu Kristo. Oyo sango na yebisaki bino ne bandelete ozali peut-être sango oyo ezali kotumate bomo na yo oya munganga na yo munganga pesa ki yo sango e utaki na monoko na ye e trouble bongo na yo oza peut-être na sango e utaki na monoko ya mobali na yo e trouble bongo na yo peut-être sango e uti na monoko ya mwasi na yo e trouble bongo na yo. Peut-être aujourd'hui ne malo avumunga mukwambila ajatatisha moyo weba. Peut-être aujourd'hui ne malo avumulu mukwambila ajatatisha moyo weba. Ani malo ajumumva ni mbabana ni malo kaya ajumumva ajatatisha moyo weba. Comme coutume, ndenge Bible yesu ça biso Yesu akendeki na synagogue. Mbe azalaki mokolo na sabato oyo esika bato bandeko sangana pona koyoka liloba. Bumu jikutime Yesu wakati muya munzu bwa Nzambi mwabuvuba bo ikala bonso basangila bakumva jija Nzambi. Balobite maloba oyo ye abimisaki na munoko na ye ezalaki maloba ya grâce. Maloba oyo epesaki bato pasite ba oyo bazalaki na kati ya branchement ba oyo babandeko yoka oyo ezalaki mongongo na Nzambe. Bulele la mei on savuma patoka mukana mwa Yesu mei nimpa mei ajitalala mei atwa mikala ajima kusamba ki mei amabito mei avu patola mei mikala ajima kusamba moyo eba mujima alobete asengaki Bible lobete asengaki mukanda tango bapesi mukanda afongoli yango abandi koloba oyo ngana beta kango discours programme eloko nini Yesu alinga sala oyo meme na ndenge ozolanda eloko nini alingi asalela yo nde ya moto oti kotanga dibe jivumwela munzu bwa Nzambi vumulomba mukanda ye kunzulu ko kwangata mukanda kukangula yi mukanda kutaja kubala mei mimpa aji afila ditalala atu tusuko kwambila mujilolo yemu ai kofungula batu kokangola kopesa kimia nde eloko Yesu ayelaki biso na mokili pe ko réconcilier biso na tata na ye. Uvumulo bwaye ya kusungila bantu bwaye kukonga bakwabu bwaye kusamba bakwabu kuchivumulwila mumwisho mwadiba mais sangoyo
epesaki bato mosusu pasi po ete bayokaki nanu te nani akoki koloba ke eloko nazali koyebisa bino ezokokisama eloko ezalaki bango pasi ezali écriture te eloko ezalaki baoyo bazalaki na kati ya synagogue pasi ezalaki ete ya lobi eloko nga nauti kotanga ezokokisama kati na bomoi na bino. Haleluya. mitima ya bantu mitima ya bantu ivumitachi bwabwalo kimbwa bwadi patokomukana mwende to me bwa malu me ya nzambi avumo bala mumukano vumunzulula bwanimulwa bwakufila ditalala pabuloba bwakusamba bantu baji basukibwa kuchivu chi message avwatacha myoyo yabo tango mususu tango naza koloba awa yo za deja na message na yo na kati ya motema na yo eza pasi eza kosala yo oso yoka basali na nzambe ebele oso yoka masolo ya ndenge na ndenge eza koloba yo za moto ya liboso te ya koloba boye te oui naza moto ya liboso te me moto oyo azali koloba na yo ezali ngai te me ezali loba oyo yesu atikela biso lokola testament po ete nayebisa yo musangu uti mwikale nebe message jibe jinyinga kuleti ajatatisha moyo weba kadime manji mulu kukupesha bwaluti mwakalo wambene nka muma na kumvwa bakaba na kunyisha nka muma na kuyemuma eklizi ya bunyi bama na kunyisha na shibiji musu kwa kula nka muma na kubiumvwa kajito mwanetu chinyi siku kwambila njiji siku kwambila message adilo ljalelo we umvwa kaka yesu alobi bible lobete maloba oyo ya bandaki koloba ezalaki baloba ya grâce ezalaki maloba ya kobangisa mutu te ezalaki maloba ya kolembisa mutu nzoto te mais ezalaki maloba ya grâce yesu ju ambene malu ni meya diu patola mukana vu patola mukana kavu akuchinsha muntu to meya vu patola mukana meya ditalala meya aluse yesu alobi ete nakati na nzala ezalaki nzambe atindaki mosali na ye epai ya mwasi oyo ya Sarepta me atindaki epai bato nyonso te me bien aimé mpona nini lelo yo komi koloba ke maladi oyo ezalaka ya ngai ya famille ndenge tata mwasi abotaki te yango nga mpe naza kobota te non bien aimé sango nayeli yo ozali spécial yo ozali tata mwasi na yo te yo ozali tata leki na yo te non bien aimé yesu vombene dibe dia nzala nzambi kavumutuma profete wenda kudi bantu bonsuto uvumatuma nukudi mukajuwa mulufuila wa muserata c'est pourquoi meya ndimulo kukwambila jitu kudya lelo meyi mimpa ki meya ditalala ki meya akutacha moyo wa muntu to yesu apesi exemple alobi na kati na mokili oyo tango bazalaki wana bato ya mbala bazalaki ebele na mboka wana me pona nini kaka Namani ndazwaki ngolu ya kobikisama pona nini kaka Namani aloke bato musu azali na mbala bien aimé yesu kwa yesu voa mene dibe ja Elise kuvu bantu babunyi bavune ni masama amaba bantu babunyi bavune masama amaba bwa chinganye bonso ka bavu bapeta ka bavu ba sungiji bwato ka bavu bonda pui babuto kumaba banu bwa bwaluka ya nuna mani meme ndenge naza koyebisa yo boye mokolo bakendeki kokunda Lazare na kati na nkunda na ye yesu ntango bamemi ye bien aimé bato mosusu bazalaki na kati ya kunda me moto oyo ayokaki mongongo ya yesu ezalika Lazare jitoko jivuba ye kujika Lazare munkitamu muvu bitalo bya bunyi bantu babunyi bamana kufa bavubajika munkitamu kati bonso ka bavubumva dija yesu to uvumumva dija yesu vano Lazare mais lelo nga naza kopesa yo pesa ngoyo peut-être bato mosusu basi badécourage yo peut-être bato mosusu basi balobela yo makambo ebele que ça n'ira pas eza bango mais oyo nga naza koyebisa yo ezali Yesu Kristo oyo aloba il est le même hier aujourd'hui et éternellement mumusango kamana kumvu meya bunyi meya balongeshe babunyi badi balongeshe dija nzambi avuma kudécourager to mwanetu meya njinkwamile lelo njiji mpeja Yesu Kristo utoambene ujile même hier aujourd'hui éternel pona nini Yesu apesi tango oyo mibale lolingi mibale ya batoyo mwasi ya Sarepta na ndeko Namani alobi baveve bazalaki ebele me ndenge nini sango ekendeki epai ya mwasi ya Sarepta nde ya mwana yesu yo bato ya malade baza ebele basterile baza ebele bato ya boye na boye baza ebele baza na baproblème ebele me oyo ezali ya yo soki oyambi oyo eke ezali ya yo ekokoma ya yo
Yesu jo mbene babaluka eti baji bakaji bamulufuela bavu babonye bavuna masama maba bavu babonye mushindo kai uvana mukaji wa mulufuela wa muserepta uvumopeta musungiji boko tisama jenda kusepokwa nyingwa mbelene jibedi mal ezebele ezebele bien aimé ce que nous allons koloba na yo likamboyo pona lingi o s'approprier message oyo que ce message oyo eyeli ngai yesu après ye kotanga bible alobi boye après kotanga écriture alobi boye makambo oyo nazali kotanga ekokisami soki yo pe ondimi que message oyo nazali ko renvoyer lelo oyo nazali kotangela yo lelo ezali ya yo o s'approprier o mona miracle na kolo Yesu voit mbane me yandi mu balelelo mu kanda wa Nzambe u akukumbana lelo we uma muitabujanu ji yedi muitabujanu ji yedu muchima weba malweba wonso na kumbana na lelo bien aimé bokoki kobota mama pasa tala grandeur ya Nzambe mais okomona misapi na bino oyo babengi ba empreinte digitale okomona ata bozali mapasa bouti na liki moko mobali to mwasi okokota bozali différent na kati ya misapi ça veut dire que yo ndeko zolandanga oza différent na shine ne baleji bwa mapasa na shine ne baleji bwa mapasa bija sato empreinte digitale ya mino ipatoba to munu bwa chala bwa koto munu na tempo muntu jine empreinte wenda muntu uji différent na shine ne baleji bwa mapasa ushalo kumanya ne we uji différent bien aimé peut-être yo ndeko zali kovanda ozali kotala biso na tango oyo pasi ya motema na yo obane komituna nakobima ndenge nini na likambo oyo nakobima na ekobo ndenge nini nakobima na kati ya moyibe oyo ndenge nini nakobima kati ya lukuta oyo ndenge nini nakobima na kati ya eloko mabe naza kosala oyo nazali posa na lingi nakomiboma nakobima ngo ndenge nini nakobima na kati nakomela drogue ndenge nini peut-être ezali bien aimé et un message ezali koleka na kati ya bongo na yo mumusango muji ututangilemu uji mwakakala uji ebeja uji ebeja wenka yeba uji kuonga munde mweba ni mali mena jantatisha nimpatuka mshindu kai mubundu nimpatuka mshindu kai mubwibi nimpatuka mshindu kai mububandi nimpatuka mshindu kai mujinu jajamba nimpatuka mshindu kai mumalwa jatonisha muchimwani yo moko kokokate parce que so tenté mbalebele kolongwa mais ozo kokate mais oyo nga na memeli osango ye alobi aye pona yo Yesu Kristo aye pona kolongola yo place wana aye pona kolongola yo nakati na pasi na yo nakati maladi na yo aye il est venu pour toi wenga yeba kwenu kumbana mwakumbuka mukukupa toka mumalo aja tonse muchimweba to anu ye Yesu nkayenda Yesu Kristo mujimulwa yeye kujine ni mushindo wa yeye ni bukolo wa yeye kukupa tula mumalo aji uji konka aji uji elemenji bwa kukupa tuka anu Yesu Kristo mujine bukolo bwa kukupa tula mumalo ezali batebele lelo bakomi meme na Gare du Nord bazali kosala kindumba ye azwaki kasangwe pa ya mutu yakana kendo laksayo ezaki posa na yo te bien aimé ezaki nde sango peut-être ya libota na yo oyoki ke libota za na pasi tikana no na lukata mbongo eza sango moko kwende memaki okuna mais lelo okomi koluka ndenge akobima mais na biso ma sœur Dieu est capable ya ko changer bomo na yo amen mumusango uji mwakaluti ebeja bwa message wa kapeta ukaji wenza mujimu wa bundumba mu Gare du Nord ukaji musombo mu vitrine pinje bwaluka yuka mufika mu vitrine bwalu wa kumva muntu kukwambila edu lwa kutu yanguleja mwakuji mwakalu peta makuta bwalu chote cheba chijini jikenga buwe bumuvo ni kanyinga ukeba bwawe kuambulusha chote cheba we kuitabusha kumulonda ukamumana kubwela mu bwalwebu ukamusombo mu Gare du Nord wenza bundumba pinje ukaji wele menji muchimuku tatisha munda ukeba mushindo wakupatuka mu bwalwebu kuyukumbana to menji kwambinene Yesu Kristo kuji mukumbana bwa yeku kupatula alobi ayepo na kolongola bato bazana kati ya boumbu oyoki message na ye alobi aye pona ko rendre bato libre bien aimé oza sous liberté
parce que makambozo sala lelo peut-être lingo ke nekoyiba peut-être lelo lingo boma lelo nengozo nanga message sikoyo nengozo landangai oso bongisi munduki na yo pour nekoyiba na butu eza yote bien aimé eza ba message oyoka ya pasi ya libota na yo ya pasi ya baboti na yo ya mo etindi yo obanda koyiba pweto obanda kotinda bango pe bazala malamu mais bien aimé Yesu ayepo na yo na poko lelo kosala ngote panji ngakula uji musomba mutu aja kwenza program webo bawe kupatuka kuye kuiba ukati mwana kulongolola chimwa macheba bawe kuye kuiba nachi ujitacho byonso abibwane nji muswana bwana kwambulisha chote cyanye bwana bajimbe bajiba kenga kabede na mushindu mema bumunji kuno kumbuto nji mwakubambuluisha kaji byonso abi bijani bitacho mwewe kuyupata upete mushindu wawe kupatuka to kaji mema nji kwambile mujilo lwemo umuntu nji mwakukwambulisha ujano Yesu Kristo parce que batebele bazali kosala makambo par rapport na sango bazali koyoka sango oya yoka ndepesi epasi alobi lelo yo nabungisi libala lelo yo nabungisi bana lelo yo nabungisi musala lelo okomi meme komela bangi parce que obungisi libala okomi kolangwa okomi kolinga kosala misala ya mabe parce que yo ozali na likambo kati na yo mais bien aimé nazali kosenga yo na kombo na Yesu Kristo Yesu ayepo na yo lelo njinko balu bakwabo bantu abunyi mbapetano message kudi bantu bakwabo message au mainabu mababweja munjila mibi ya kuiba njila mibi ya kwenda masanji njila mibi ya kwenza maluma biwonso kadi mpinyo kajuke bana mushindo wakupatuka kadi mema njilo loji njingwa mlene njimulu ni message mipa wakukwambila Yesu Kristo peut-être lelo okomi na maladi okomi na sida okomi na boyi Pwete olingaki kosalisa famille na yo. Mais famille ese etiki yo. Tango yo zalaki na mbongo, famille yo se banda kobenga yo papa. Famille yo se banda kobenga yo mama. Babanda ko luka yo. Bato nyoso téléphone, mais le téléphone ele la kasute, nana ko luka yo parce que zote baby. Oh bien aimé, mais zali na moto azali ko luka yo, eza Yesu Kristo. Bato to akiko tika yo, mais sauf moto nazali ko lobelo na yo, na djelo na internet akotika yo te. Parce que ayepo na yo. Peut-être uji usama mumusama ukajini sida uji kutatisha me bantu bonso bakulonda bavudibe jonso kwe musomba na shuwe munjila na shimu mashinyi nimbutu kuno mwenye bavana bakwela nshinga baku telefone baluwe uvu ubambuluisha kaji mpinje ukaji usama ukajini sida ukaji musomba kapwena muntu uji na shu kutangila kapwena muntu uji kwela nshinga to kaji mema njini kwambilene mema njini muntu kampanda unji mkutu ajila jilo lweji Yesu Kristo yeye katunyema muntu to na shuwe usama na shikunye kwa chini na shipimake ngamunyi katunyema muntu oh bien aimé tabu susu bato yo salela ki bolamu bakomi kokima olelo tabu susu bato kutu yo pesa ki mbongo tango bango bazoya kolelela yo lelo yo zala problème même ya $10 ya 100 euros bazo ko pesa yo te okomi ko regretter obi est-ce que ngana bando sala mabe tu na bando sala malamu bien aimé obande ko sala malamu mais motema ya muto okoyeba yango te sauf motema ya Yesu Kristo azali prêt pour la kosala lobikamo ndenge azali koloba na yo soko ndimi akosala lobikamo peut-être mpinje ukajuje la menji bavune biuma bantu bavuambulisha jinda jilolo bavu bakulonda balufi uvune biuma lelo kumuji kuyikabjine biuma to bantu bonso bakulekela kabona muntu na shuji umuji kutangila kabona muntu na shumutu kwele na shishinga to menji kwambelene mwana tu mu Yesu Kristo kuji muntu mwa utuyeka lekela bantu to Yesu Kristo unyi kwambele jilolo tangu susu lelo obande kosambela makasi obandi meme kotika kosambela pona problème eyeli yo pona malade eyeli yo pona blocage eyeli yo pona sécheresse ekoteli yo okomi kobituna bongo ba prière ebele na sala ba jeûne ebele na sala sikoyo na bando salela nani ozobi poser question wana mais tikala yebisa o bien aimé ezaki pe mutu moko abitunaki tango akomaki na boloko lokola yo mais kobanga te Yesu azana ye longo mumsa ufusambila bikola mwanetu pinje ukamulekela kusambila kutusambila kabjito ukajuju konka ni kajimena muntu mena umwina mvunsambila kinganye mvunsambila matukonsu ngeze bi bwa kwenda pinje ujikwepi kajinje kwambile ni yeye katulekela muntu to yeye Yesu Kristo ujineba mama kotangela biso na kati na mukanda na Matthieu chapitre 11 verset 2 à 6.
Bien aimé, okoyoka mutu mususu aza lokola yo. Yepe aganga lokola yo ndenge ozoganga lelo. Mais tikanga na yebisa yo ke Yesu aza na bomoi. Toto bala mukano wa Nzambi mu Matayo verset 10 chapitre 10 toto bala ku verset muibi ditone kumu isambom. Amen. Ndimbala mujini ja Yesu Kristo. Jean ayant entendu parler dans sa prison des œuvres de Christ, lui fit dire par ses disciples, es-tu celui qui doit venir ou devons-nous en attendre un autre? Un autre. Jésus leur répondit, allez rapporter à Jean ce que vous entendez et ce que vous voyez. Les aveugles voient, les boiteux marchent, les lépreux sont purifiés, les sourds entendent, le mort ressuscité, et la bonne nouvelle est annoncée aux pauvres. Amen. 6. Heureux celui pour qui je ne serai pas une occasion de chute. Amen. Amen. Yo, Yesu a comme occasion de chute pour yo. Maloba okomi koloba na munoko na yo eza su maloba ya moteite eza su maloba ya mama to papa oyo abandaki kozala tout le temps d'intercession te maloba oyo okomi koloba eza su maloba ya moyembi te maloba komi maloba makasi Yesu akomi occasion de chute pour na yo meya diwe ukawakula ki meya mwana wa Nzambi to ani mwambi wa Nzambi to uvujibe jonso enzela Nzambi mujimu uvujibe jonso ya munzu bwa Nzambi uvujibe jonso mwekala mwa intercession ukatini meya ashite kajinji ngomile ni Yesu keno occasion wa shite weba to ye lobi malheur na moto ngai na koza l'occasion de chute pour ayeba tite ke za eloko wana te eloko musuye sa bana koloba Yesu ujua mbene meme chena mwa kwekala occasion wa shit we beton walu Jean uvu bienda mu prison uvu umva mei ni malonso avu Yesu wende uyisha bwende ye uvu mumunene ye yukuji occasion wa shit me Yesu ujua mbene ye kene mwa kwekala occasion wa shit we beton po Yesu basali saka ete me lelo ba Kristo ba komo salisa Yesu eza lokola mutu azali ko kende na kati ya balabala atelemi na kati ya balabala bino ngana sambelaka ata mutu ke tuti kala okufa te no bien me okufa parce que ezali ko meka Nzambe Yesu katu bakaba tuma mwambulu chateau bijibu muji chilejelo muji pasteur mwambene biji chilejelo muji muntu ya uyemu wenda kana munjila umabuji mashinya mikala enda boba kuma mashinyi wojo amene anjinga ndakana na mashinyi mantuta chena makufoto to mwaneto nyingwa mbili mashinyi makututa ujufa powa Jean atindi ba ekole na ye Jean Baptiste abeboke de kotuna est-ce que yende to bandeko zela to mosusu ye to mosusu alors que mokoloyo Yesu ake komi baptiste ba Jean Baptiste ye Jean na yebisa batu nyo salobi tala Yesu ye yo to bandeko zela yenda la kisabatu Pinje Jean Baptiste wakati wendu jebejeni Yesu nyeye mwenanyi anyi utuvubindila yeye mupo moyo ne jiba jivumo batize Yesu yeye kaenda kuvumwambile bantu ne tangila ku Yesu mwana wa Nzambi utuvubindila nyeye tangu mususu yoko za kindenge wana yondo la kisa famille na yo Yesu yondo la kisa baninga na yo Yesu yondo la kisa ba collègue na yo Yesu me yomoko za wapi lelo mama yomoko za wapi lelo papa tala sango yo zwa ya pasi boye sango yo zwa ya médecin sango yo zwa ya mobile sango yo zwa ya mwasi sango yo zwa ya musala ezongisa yo sima okome meme ko douter na foi na yo oh bien aimé dans le Seigneur oza wapi lelo eloko na kwebisa yo na ko condamner yo te mina memelo de sango ya Yesu Kristo Musangu we mvuyi wambila bantu ni muna uyisha bantu bwabalu bwa Yesu mubambile buma kati Jean Baptiste mutemwanyi tukajine mwana wa Nzambi utubindila nyeye we kuvuyi wambila bantu kuba kwa munzu bwa Nzambi lelo kaji musomba bwa message mabi haji mumva ujele lukonku muti Jean Baptiste uvujele lukonku mumbuloko ni yeye mene kumwana wa Nzambi utujibindila nyi kunye ya anyi kumukwabo kaji mema njinkwambilene mwana wa Nzambi utubindila nyeye yao Point lelo batebele bavana na bandaka batebele bakede so église te pona nini aza découragé parce que
ba yebisa ye sango moko boye dans 2 mois, dans 3 mois, okomona nzamba akosala boye, okomona boye. Tango azomona te, akomona ke nzamba za moto alukuta. Tikala biso bien aimé, nzamba za moto alukuta te. Musango kati musomba munzu mweba kwenu yeka bijimu kusambila to bwalu vumu mvana message avu bakwambila ai musango prophète vumu kwambila ne no pete chinto kampanda dans 2 mois 3 mois message abunya du mumva akadima mana kukuchikisha machibulani mikolo kwenu yeka bijimu munzu bwanzambi to kajeleka la kwambila ne mema njini message matuma kujimuka lenga Yesu. Bien aimé, Yesu ayaki kosenga biso lokote. Yesu ayaki pona kokangola biso. Yesu ayaki pona kopambola biso. Yesu ayaki kokota biso na banyongo te. Yesu ayaki kokota biso na pasi te. To na kati ya kolela lela te. Mais lelo, bien aimé, combien batu bakomi kolela ata zaki na kati ya lingomba mais azaka kolela lela. Yesu ayaki pona kokota biso na Bwali misanga. Yesu kavumulwa bakutu bweje mumabanza to. Yesu kavumulwa bakuta shambio yetu to. Yesu kavumulwa bakutu enzele bibi to. Malo abunye adi mumva mabanza malo abunye avumubwela to nelelo akaji makude machibula mikolo makushikisha moyo kuchenaka bino moyo awe kuyeka bji kusambila to kuchenaka bino moyo akoye munzu bwanzambi to. Yeno batu bakomi komituna to kende kusambela wapi? Même Jean a comme tout na est-ce que ça Yesu wana onga loba ke yeo to yete mais yo ka réponse à Yesu a boko ne boye bisa ye ke bakaka tane bazako telema bakufimisho bazali komona bawe bazali koseko tikana ye bisa yo motozongi sima Yesu azali lolenge moko lelo lobi libela na libela lego la kwambele ne Yesu ji mushindu umolelo makelele tone kashidi wewe ujimusomba mumana kusomba mulekela kuyeka bjuye kusambila to bwa message ya jumumva ukaji musomba mumana kuteketanga na Yesu kajumva jibe divu Jean Baptiste mutu mabaye bayi jibende bwani bayi kukonga Yesu yeye mena mwana nzambe utujibinjilani anyi mukwa Yesu akosala lolenge na yote mais akosala lolenge na ye parce que mutu moko taza conseiller nzambe Yesu kene wenza mushindu webayi we wato me uju wenza mushindu wende yeye bwalu yeye mwana wa nzambe. Mais lelo biso to komi ko décourager bino na ba message à lokuta. Peut-être des messages à lokuta ya prophète, to ya apôtre, to ya pasteur songolo et décourager yo o diga su ko yo kate parce que ba yebisa yo seme boye o sema. Pesa boye o pesa. Mais bien aimé, est-ce que otanga ki Bible lobi na yo ke su ko pesi nza pa ko pambola. Lelo yote to ba pasteur to kaje to décourager ba prophète bwalo mbakulomba no fila nunkweo fila montant campagne no bwalo bwebe ne bukumbana uji mwinjila to bwalo ka bwe bukumbana to est-ce que ufumwa mo pete dibe jawe kukangola mukanda wa nzambi kubalo bawe kumunane est-ce que nzambi mwamba ne iwe mu fila montant campagne bwalo bwebe ne bukumbana non oyo to pesa ka nzambe ezali lokola action de grâce tokumisaka ye parce que azali motoyo il faut biso to salela ye na biloko na biso mais ezali te ke ezali lokola obligatoirement pour être ya sala il faut non nzambe azabongo te eloko azali kosenga nde motema na yo ne il faut opesa motema na yo bitu jitu fila ku nzambi kabiena obligatoire to kabiena mbiji bikala chaji komiti jo fila ku nzambi chibifuma ku moyo weba weka yebu jimwekala ni jimanya ne nzambi mwenzela bwalo kampana nje mupesha kadiki bikala obligatoire to bien aimé okomona lelo batu bakomo pesa eloko motema na yo kosuwa bien aimé ko pesa te soki eloko kosuwa motema na yo okopamba mate parce que bible lobete to pesa na esengo parce que soki ozo pesa na esengo nde siko kopambwama mais soki bakomi koyebisa yo pesa motema na yo esuwa te nga na ko pesa te po soki sui na sali sumu boba ko mbelane fila chintu chisamisha moyo weba kufila to kupeshito bwalu Yesu kene makukupeshi kukwamile ne umupeshi chaji kumi chisamisha moyo weba to bwalu upeshe ni moyo weba kayeba muji muswa mais kimbwa ni bisamisha moyo weba to mais bien aimé peut-être ba ko yebisa yo que Abraham a pesa ke Isaac et cela qui est passé te Abraham tant que no pesa Isaac et cela qui est passé te peut-être ba dimo ko kwambile ne tangile tibi jivu Abraham mufila mwa nenda muchi mwendo vumu musama to
to muchimo wa Abrahama kavumu sama to boye kupesha mwanenda parce que Abraham babengie papa na kondima oki papa na kondima bwala Abrahama mbamubikilane tatu wajitabusha tango Abraham bande komata na mwana na ye ayebaki eloko moko oyo oyebaka te tango osalelaka Nzambe ayebaki ete ata abomi Isaac Nzambe oyo asalaki promesse na Isaac wana oyo alinga boma aza capable ya kosécuriser Isaac après ye kokata ekingo Nzambe comme aloba na Isaac akopambama mutu ya Isaac na corps ya Isaac ekozonga po akokisa bilaka na Nzambe ye uvumumanye Nzambe utusambilau Abraham uvumumanye ne na she ye Nzambe uji mulomba Abraham au mulomba Isaac ye uji mwakumpinga jile Isaac na shiye mwangata mukosa mutu wa Isaac mubiji wa Isaac mushala mwabau Nzambe uvumumu pesha Isaac uvumumulai jibe jivumumulai nini kupesha mwana kumupesha Isaac Nzambe ya uvu ye Abraham uvumanye ni Nzambe ya uji capable wa ye kwangata kabiji mubiji mushima mwana ata kati ekingo usangisha mwana ye kujuka kabiji parce que Isaac azalaki na kati ya bilaka yo zana kati ya bilaka Nzambe akotika yo te bien aimé balu Isaka uvu momilai we uji mwana wa milai Nzambe kene mwakulekela to akoki kotika yo te mais est-ce que sango nini yo bomba na motema est-ce que yakoyeba ke Yesu malgré ba tribulation nazali koleka oyo ye azali capable ya komisa ngana kana est-ce que ozana ngona kati na yo est-ce que vous allez vraiment reconnaître yango kati na yo que non malgré pas ces alliés ngai na yebi que Jésus est capable d'agir ce soir ou ce matin est-ce que vous allez kolanda ngai ça dépend na ère aux landa ngai est-ce que tu es aux alliés koza ko comprendre ou est-ce que naza ko transmettre aussi quoi est-ce que wewe jumumanye ne wewe jumwana wa milai na showe mikaleni malu aja kutonjesha na showe mikaleni makenga na showe mikaleni makenga mushindo kaya buloba bujima uji mumanye ne mwabo suji uju tulonda dibe na shijilo lumujinda diba kaya jima kulonda wewe mwana wa milai Nzambe kene mwakulekela to na showe ni makenga buloba bujima parce que basango zali na yango obomba oyobomba Yesu kati na yo obomba ba message o ba pesa yo oh non soko pesi ota bande ko balingami Nzambe za kolobela ngai bo pesa 1000 nzoka nde pasteur azana moyibi prophète azana moyibi bien-aimé apôtre azana moyibi biso basali na Nzambe to changer bien-aimé to zali ko pesa batu pasi na mitema ko senga oyo Nzambe alobi te alors que yo moko olingo somba mutuka na yo yebisa batu na lingena somba mutuka ke koloba ke Nzambe nde alobi wewe ujini message abunye avuba kupesha mumusango bavuba kulomba kujiba pasteur kujiba prophète ba évangéliste ba kulomba ni seme fila 1000 fila 2000 euros fila 2000 dollars bien soit bi message avu mpete Nzambe kene mwakupesha chintu bwane anje kukulomba bwane we ufila otambo ya kupesha to twetu ba serviteur ba Nzambe tuji tuenzela bantu bibi tukaji tu yenabo munjila mubi bien-aimé message nini ozali na yango kati na bomo na yo sango nini bapesa yo ezali ko tourmenter yo mais na yeko yebisa yo ke na elio sango malamu sango ya Yesu Kristo peut-être yo tiaka motema epa ya famille otiaka motema epa ya na bino otiaka motema epa ya mutu songolo mais tia motema epa na Yesu mwana etu munamu Yesu wewe message kaya atunao memema dibeji njimulu kukutwa jila mei mimpa a Yesu Kristo mei atwafile jitalala mei mimpa a Yesu Kristo mama tangela biso na Luc chapitre 24 verset 13 tout ça quand enseignement bien-aimé y a ba message oyo tozwa mais ezali message moko kaka naza ko yebisa yo ya Yesu Kristo alobi makambo yezo kokisama bien-aimé makambo naza koloba na yo na vie na yo soko ndimi yango okomona miracle na ndengo zolanda ngai malonso njingwambila aja kumbana moyo weba we mulonda malonso njingwambila numona bishima moyo weba mama ojutu bajila mumukanda wa Luka kuji chapitre
makumi abijini nai kudi verset 13 kumini isato tutubala mujini ja Yesu. Amen. Et voici ces mêmes jours, des disciples allaient à un village nommé Emmaüs, éloigné de Jérusalem de 60 stades. Et ils s'entretenaient de tout ce qui s'était passé. Pendant qu'ils parlaient et discutaient, Jésus s'approcha et fit route avec eux. Mais leurs yeux étaient empêchés de les reconnaître. Il leur dit, de quoi vous entretenez-vous en marchant pour que vous soyez tout tristes? L'un d'eux, nommé Cléopas, lui répondit, es-tu le seul qui séjournant à Jérusalem ne sachez pas ce qui est arrivé ces jours ici? Quoi? Leur dit-il. Et ils lui répondirent, ce qui est arrivé au sujet de Jésus de Nazareth, qui était un prophète puissant en œuvre et en parole devant Dieu et devant tous les peuples, et comment les principaux sacrificateurs et nos magistrats l'ont livré pour les faire condamner à mort et l'ont crucifié. Amen. Amen. Oh, bien-aimé, nazoyoka pasi na motema na ngai. Yo komi lokola disciple oyo bazali na Jésus ya Emmaüs. Oyo bazali kokende batiki mokolo ya lisekwa na Yesu. Ezaki 3e jour. Ndi mokolo bango pe ba simbaki nzela bakendeki. Zoka bayoka ke eloko te. Oh, mwanetu mu Yesu Kristo. Nji ni moyo wa nyusama. Malu anji mubala anji mumuna avubayishi ba Yesu Kristo bavubaye munjila moyo bavuba jitatisha kwa malu avumenze kibwa mu Jerusalem. Na eloko zali kokamwisa ngai Yesu azali elongo na bango me bazali koyeba te ke ezali ye nde aza elongo na bango. Yango tozongi lisusu na ebandeli na Luke esika totangaki ke ntango ya alobi ke makambo oyo nazali koyebisa bino ekokisami bato bakomprenaki te. Njitatisha bikola bwakumona ne balongi ba Yesu bavubayi bajitatisha bikala nene Yesu mwa kabayi bamumuna to kabayi kabavubumva na bamumuna to. C'est pourquoi tu dis tout bien à mon canal à l'eau quand tu vas pas la compala. Ndiango bien aimé nazali koyebisa yo te. Peut-être yo po komi koyima. Okanga bimiso. Okomi bitambola. Okomi biloba. Parce que bandaki koyembela Nzambe, parce que bandaki même koteya, mais pasi ya bomo ina yo. Message pona yo Yesu azaki makasi tango mususu kala. Mais azasu makasi te po bakangie na nzoto na yo. Ba oyo bazaki na ye bakasi ba asakei. Balu ebe ba mulunda wanyi ukajwenda ujitatisha mumusangu ubye bwenzela mukalenga mujimu mu makorale mu zubwanzambi mu ma protocole ukajwenda ujitatisha bwa malonso aji mumuweba ajika ya kumbana bwa majinge bajika ya kumbana bwa luta tulujimu weba. Tango mususu malade ozali na ngo bien-aimé pona lokumu na Nzambe. Tango mususu basi yo koti eza ekole na Nzambe. Tikana yebisa yo esika ozali kolanda biso ke Yesu Kristo azali lolenge wana lelo lobi libela na libela. Mumusangu jisama jiji naji mbwa butumbi bwa Yesu. Mumusangu jikenga jiji naji mbwa butumbi bwa Yesu. Kajilekela nkwambi nane umani mwanetu Yesu Kristo uji mushindu lelo malab ni kashiji. Yango tolingi to bondela. Na lingi na bondela na yo na salisa yo ngana kopesa yo solution te bien-aimé. Oyo apesa ka solution ne oyo moto na otiko yebisa yo oyo kombo na ye enetomaki likolo ya bankombo nyonso likolo na bokonzi nyonso likolo na makoki nyonso ne kombo na Yesu Kristo. Pinye njimusu bwane tusambela neba mushindu mwa bwalu unje kwamileu kuyeya ujijina jenda jitumbishibwa janga chibwa kulotoni pabuloba kumpala kwa mena wonso kumpala kwa bena mpoma jimba bena manga bena bionso jina ja Yesu jijikulu kwa bionso yo ndima kaka okomona loboko na Nzambe ndima kaka okomona loboko na Nzambe parce que kondima ne matsaka butu kati na miracle Wawo ita bakaka numuna butumbi bwa Yesu ita bakaka mwanetu
omona bokola bwa Yesu Kristo. Est-ce que sango nini ozali na yango? Sango nini ezali kotungisa bomoi na yo? Mais na autre yebisa yo bien aimé, kezali na moto yaki na sango. Alobi, je suis venu libérer les captifs. Aye ko rendre bato libre. Bien aimé, na yebi à travers message oyo. Déjà tant ozali ko yoka ngai na yebi ke eza eloko moko boye ezali ko traverser yo na kati ya nzoto na yo. Wewe uji ni message kai. Mema ndi nkwambile kwa message ya Yesu Kristo. Uji wambane ye ya mulo panshi vajiba bwa ye kusungila mioyo ya bantu bwa kulu kusungila baji basuikibwa bakuba solula baji mumakenga ye ya kumulu kuba samba peut-être moi munji ngakulemu mumusangu me ya nzambia ajimato ajijampinjeu ko traverser mu bidio ba mujima yo ki ba disciple balobi na Yesu balobi tokanisa kete yenda ekobikisa biso tokanisa ki mais babosana ki ke Yesu ayebisa ki bango ke akosouffrir pe akosekwa bumo di ba disciple bafo babele Yesu Kristo ne to tuvuba manine ye Yesu ewo muji mulu ba kutusungila ye mulu ba kutusungila kajibo bukufo moyine Yesu vumba melane ye na foi ni ne abika kulufu peut-être yo pe okomi lokola ba disciple maïs oyo okomi découragé bien aimé o sema biloko ndenge na ndenge ba yebisa yo pesa ba bijou o pesa ba yebisa yo eloko boy o pesa na yo kutoboya kate yo zaka mutu aliboso kutu ya kotelema mais bien aimé est-ce que ozalaki na Yesu elongo mais awa naza koyebisa yo Yesu aza pembeni na yo alinga salela yo bikamwa sans yo kopesa eloko kaka motema na yo soki ofungoli motema na yo alinga kota po ete asalela yo bikamwa webe buka jimula bumuji ba disciple ba Emmaüs bakati bachitacha munjila bwalo jimaine we wakufila utufila mwanetu we mena na shibo bela no appel utumuntu wakumpala ufila mabiju bio machine nzubu mpango bio sumufila kajinji ngwambile ne dib alomu jitu kujalelo onzolola moyo weba onzolola itabanu mayisha numuna miracle mu tant mususu même do pesa ki l'église et condition lisusu na passe na ndako na yo et condition ba facture olongo kasu na kati ya mwete bando kota na mwe tango bemisaka mbongo wana ke pesa na église otika la kana mwe wana oui ma soute mais comme ça le passe vous le ba mais nzamba ngo ka ba mwe bo ndenge nini oh bien aimé tikana yebisa yo ke Yesu azali kosenga motema na yo ndebima na mwe po ete asa lobikamu mumusangu ukaji ujitacha bwalo jimushala kubanko ebe mushalano chana na kwini chintu to ukajanu mumwe ukajanu muchijemu ukaji mukweka tonu mwishi mwachijemu ujitacha bwalo we ukachiwa filima kutawa kafila jibe divumwambia nzambi mulomba mwe ekleze makubweja mwishi mwachijemu ukajanu muchijemu kalile la kwambile ni meya mkutu ajila etaba numuna butumbi bwa nzambi mwe we bien aimé toliki tobondela toliki tobondela nga na yo elongo nalingi nasalisa yo po ete tobondela nga na yo tolela liboso ya moto oyo azali libela ndenge moko oyo akopesa yo soki akutani na yo eloko ya liboso akoyebisa yo kimia ezala na yo nde yango nayengi koyebisa yo to ekolo apesa yo kimia ava biso tobondela ndimusu bwani tusambila bwani ye Yesu Kristo utulu kufila jitalalawo ngunje nkwamile ndimusu bwa tusambila ndimusu bwani nkwambulwisha mumasambila tusambila bwalo ye Yesu kutufila jitalala tokobondela mais ava tobondela toyemba muke avant tukusambila tujitwimba musango tokoyemba matsanga na kondima tujitwimba ne Yesu anye bandisha Yesu Dondi sangana kondima Masia mwana na Nzambe Dondi sangana kondima Yesu Yesu Dondi sangana Masia mwana na Nzambe Dondi sangana kondima Yesu Dondi sangana kondima Masia mwana na Nzambe Dondi sangana kondima Yahweh Dondi sangana Masia mwana na Nzambe Dondi sangana kondima Ekobala na balakoyo ekitisinga ikondima Masia mwana na Nzambe Dondi sangana kondima Yahweh Dondi sangana Masia mwana na Nzambe Dondi sangana kondima Oh mobembo na sala koyo
ekitisinga ikondima masi ya mwana na nzambe tondisanga na kondima yawe tondisanga ye mwana na nzambe tondisanga na kondima kozanga kobota oyo ekitisinga ikondima masi ya mwana na nzambe tondisanga na kondima shilo tondisanga ye na nzambe oh fianso yo nazuwaki ye akitisinga ikondima ye masi ya mwana na nzambe tondisanga na kondima shilo tondisanga bano yo opesaki nga bakitisinga ikondima ye masi ya mwana na nzambe tondisanga na kondima shilo yawe nanga babote opesaki nga bakitisinga ikondima ye masi ya mwana na nzambe tondisanga na kondima shilo yawe tondisanga bakamarade opesaki nga bakitisinga ikondima ye masi ya mwana na nzambe tondisanga na kondima shilo kobela na bela koyo ekitisinga ikondima ye masi ya mwana na nzambe tondisanga na kondima shilo nanga oh tulule oh tulule oh nzambe wa mose tulule nzambe dina tulule oh nzambe elie tulule bien aimé tokende kobondela sikoyo na yo na ngai nayebe te kondima ekitaki yo na nzela na message oza nango kondima ekitaki yo yango otikaki kosambela kondima ekitaki yo yango oza place wana ozali bien aimé me naye kokondane yo te na memelo nde sango ete oyo akela yo abosana yo te azali na plan merveilleux mpo na yo mpo alobi na Jérémie alobi nasali plan ya mabe te bien aimé soki ozali lelo mobimba parce que nzambe aza na plan na ye likolo na yo azali asi aprogramme eloko moko yo kosala na bomoi na yo tika kobungisa elikia matisa kondima na yo eske ozolanda ngai eza na Amerike eza na Asie eza na Europe eza na Australie eza na Afrique nayebi ete ozali kolanda ngai ozalaki déjà découragé me ngai nakopesa oyo yano te moto aza na eyano ezali moto banetola kombo na ye likolo na bakombo nyonso maladi na yo ezali na kombo kasi kombo na Yesu Kristo eza likolo na bakombo nyonso problème na yo ezali na pouvoir likolo na yo kasi balobi ke kombo na Yesu banetola likolo na bapouvoir nyonso likolo na barègne nyonso peut-être eloko moko ezali korégner kati na yo blocage bien aimé ozoyeba meme te lolenge ya kolongwa na kati ya blocage na yo ozoyeba meme te osambela olemba me nazoyebisa yo bien aimé eza na mutu moko alingi asalela bikamwa na poko ya lelo eza mutu moko azali na bikamwa mpo na yo aye spécialement mpo na yo atiki lola akiti oh bien aimé soki oyebaka bolingo na Yesu Kristo Yesu bakondane ye place ya moyibi Barabas alobi botika ya kende bien aimé kasi azalaki nzambe asalaki nini me aye kozwa place na ye na biso bato ya masumu yo ozali komimona ke non retour eza mpo na yo su te mpo na nini mpo ozokoka te kotika meme esika ozokende wana na vitrine nayebi te vitrine ozali soki na États-Unis soki vitrine ya France soki vitrine ya yawa ya Belgique soki ya Australie bien aimé nzoto na yo eza nzoto ya Yesu Kristo eza nzoto ya kosakana nango te parce que ozali femme de valeur Satan ayebaki ke soki amemi na nzela wana po adétruire yo mais
lelo ndenge ozolandanga yesu aza na posa na yo nga na kosalisa yo na nzela na molimo mosantu po ete yesu azongisa valeur yo ozangaki po ete apesa yo oyo yo ozali identité na yo bien-aimé. Oh bien-aimé, tikete tobondela kanga biso siko ozali okobondela nga elongo me elandanga na bona libondeli oyo loba yesu kristo na ye epai na yo ngai moko nakoki te nayebi ke naza na bamessage ebele na nzoto na ngai ya maladi ya boye na boye me nayoki liloba na yo papa na ye epai na yo molimo na mosantu ayeba kokamba bomoi na ngai tombola siko maboko toli tobondela kolo na bilaka tata na yesu kristo papa na kombo na yesu kristo azarete tala bana na yo ebele bazali kolanda na ntango mokonzi na ngai nazali nani yawe kobondeleza epa na ngai kasi kosala ezali yo papa simba mitema na bango esika bango bazali oyebi pasi ya mitema na bango oyebi maladi na bango oyebi posa ya mitema na bango mokonzi na ngai mpo oyo olobaki ete nyonso tokosenga na kombo na yo kopesa biso olobaki ete esika mibale misato basangani na kombo na ngai nazali wana papa nayebi ete à travers le monde oyo bazali kolandanga na ntango oyo papa yo silaki kopesa nga bakoki yango papa na ye liboso na yo satana na kombo na Yesu Kristo kolakisa yo pota mitano Yesu Kristo libéré bana nzambe libéré banzoto wana yo kanga libéré au nom de Jésus Christ Nazareth. Oh gloire bilaka merci papa pour la kokita pour que na yebete loboko na ezali mukusete sembola loboko na yo simba bana na yo bokozi na ngai esika malade ezali zwa lobiko esika pase ezali bashene ezali kokata na ntango oyo au nom de Jésus Christ Nazareth au nom de Jésus Christ Nazareth oyo bakanga bango na mpungu oyo bakanga bango na malade na kindoki ozali kokangola mamena na kombo de Jésus Christ Nazareth. Oh kolo na bilaka makila na yo kolo ebulisa bango mpe efinika bango papa salela bana lobikama na ntango oyo papa kobondeza epa na ngai kasi nayebi kosala ezali yo papa yo osalaka po ete moto apesi yo mbongo te me kala baloba bapesi yo mitema na bango papa na travers ya mitema na bango à travers le monde papa kede sasali kokita touche bango au nom de Jésus Christ papa baaveugle oyo bazali kolanda nga ntango oyo papa semba loboko na yo simba miso na bango na kombo na Yesu Kristo Nazareth bao bayokaka te kolo simba baba na bango bayoka ta batoi na bango efungama na kombo na Yesu Kristo Nazareth o babotaka te kolo na ngai yo ozali nzambe oyo lobaki ete soyez fécond papa kitisa liloba na yo ntango na kati ya ndako oyo na kombo na Yesu Kristo Nazareth zwa sikoyo lobiko na yo kolo papa merci po tosili kosembola loboko na yo yo ozali monganga ya bamonganga papa soko kosala yango mpo na lokumu na kombo na nga te kasi sala mpo na lokumu ya kombo na Yesu Kristo mpo na yeba ete yo oyokelaka nga ntango nyonso papa merci mpo na bilaka na yo kokokisa makati na bana na yo merci nkolo mpo na kobikisa bana na yo merci mpo na kozwisa bana na yo décision ya kozongela yo kolo merci papa mingi balemba kesi na poko alelo mpo na tongola lelo kolo osili kokotisa makasi mpo na bao balemba na bondele bongo na kondima na kombo na Yesu Kristo amen kolo apambola bino kobosana te kobenga biso bien-aimé bacontacte na biso ezali kolo apambola bino amen. Séché ezalaka mpe saison de pluie tanga mai ezalaka mpe tanga butu ezalio mwasi na mobali o likolo mpe na se mabela malamu etambe epesa nzama ebale mpe mokili o mosili mpe mokola o mokuse mpe molai o monene mpe moke o yaya mpe leki yango babeki yango la loi de la nature o mama